Nous ne sommes pas même dans un pays sous-développé. Nous sommes dans un pays hors développement. Donc, tu n'as pas même sous-développé, mais tu as l'ibanda siko ya magambo à développement. C'est que tu as na tombo. Ozo ya oope ma polo biki campagne à l'américaine. Na peyo batu ba defali pana tongo. Sadar indenga zana, bino bozo monene tazo sala quelque chose. Pas zo sala ba vagabondage na ye. Pas zi ba photo a tien na villa wa. Ba photo mo bo soko taliango na buto go la te cosmar na cosmar. Photo moutou moro bo soko tali vraiment go bien. Ako a la tagi trois couches à poudre. Ba mema ge na beauté chinoise et simbi pete. Kabila pe to banga kete. Sadari ndenga zawana tozo kanisa ge to bete vraiment bien na belection. Na ide vraiment. Allez les pas Kabila bi tumbo tinda kinga ina bunda oyo eza niveau nangati patuana bazana batute ngana yebisa ko tachana yo kakanga bato yo mona ba leader bazao babenga ba sankara politique ya TV ba yebi bango te même na kwa mtu ao. Bandeko balandi ya Congo Millennium mbote na bino esika nyonso ezwami bino bozali kolanda émission na biso l'invité ya mokolo ya lelo penza tozali na esengo ya koyamba po na bino moko bayi UDPS na kombo ya fils mukoko poto sola par rapport ya actualité mayemazali koleka na awa na kati ya UDPS boye ya président Fati ensemble na président Vital Kamerhe to solo la masolope ya campagne ezo kene ndenge nini parce que apparemment moi malili penze ezali na ville province ya Kinshasa lokwa biso tozwa mbela ya kopesa kabino maimanso mazali koeka awa na ville province ya Kinshasa bolanda kote na yo international ouais tachana câble mère de la presse yo pokomi international fils mukoko to sola sika arrivé à président Fati le lenge le kanaki po bato ka baiki oyamba président Martin Fayulu bango pe le suba baiki na bango oyamba Fati. Ouais, ndenge yo selon jugement na on a été so kangai ba tuto ngo ba photo mais bato ba go yamba Fati ba meme bango jamais na ba transport ya Martin Fayulu yo mona yeke ezalagi donc bien planifié bien organisé kutu nga na monaki na équipe na nga ya reportage oyo kendagi ko sala pe couverture ya manifestation ngo na mona babisa DGDA yo poko ya lomona kyan différence si le loko na ne salamate arrive à Fati eza o babengi événement et salamaga sera ba roi Baudouin ba pape Jean-Paul II donc le loko wana babenga kyan marée humaine soko tetembe nango se koza na problème à misu il faut que ne vous mabatala au bien hôpital. Même aveugle, ayokaki solo ya foule ya batu. Donc Tatiana, ozalaki na monaki yo, erozo na kacha bagaz donc. Et alago pe simbwa mbwa boyi. Pe chose grave. Fatia ya na sambula. Donc facteur mbula, ekoka ko boma o babengi popularité. Mais peuple a sali a brave mbula. Peuple a lobi na mbula toza mungwate poto banga yo mai peuple a kenda ko yamba mokonzi na bango o ngana bengi accueil chaleré et de haute en couleur donc il y a pas de commentaire moté mezaki likolo likolo ofis mukoko ba kobeta président na changu ba osala boy tachana omoni en matière de sécurité ba tena compte na ba détail tout. Mais yo to salagi no émission po yo yakana batembe awa na IDPS to salano émission na epsa ke onini
Tatiana okufate pomono mona kit. C'est que normalement par honnêteté à des anthologies na mino journalistique, il fallait bandanga na ba remerciement. Pour na ebisa yo que Tatiana kokufate okomona. Pomona ki me bandinga na ba question ba comparaison ya onde na regretter ma gros za la mutunanga. Problème ezali que na minito yo moi groupe moya batu oyo batindaki babamba mabanga basazardaki babamba bakombata mabanga bakombata kande na ebisai bango donc ekozala likambo ya pichete bakombata pe balandaki bango tina kati ya bapale na bango bakorija ki bango donc le problème ali ke libangi alaki na tan kutu te ke kuka koma place fachaza. Tatiana, au moins, il m'a fatio. Au Zalaka, l'embemba yaka. Au monandenge, ba bakambemba, le col en tababa, on me mène à batoir. Ba on le cane rapida. Mais batouana batanta, koya, koiba présent fati, na idée que ba précipité peuple à mon a été. Pour batagi pe ba caméra na bangoya ba télé 50, ba chaîne de 1000 collines. Mais, ba mona résistance à peuple contre ba gaz pe peuple a télémaki a lobby que toro accompagner Fatiti na parler et chose très grave eza oyo balobaka depuis na mona nanga ba meeting na mboko na na mona meeting komi na butu ba ba pelisi ba bougite et sala makaka donc Fati aza vraiment oyo toko félicité yena directeur nae directeur nae Vital Kamel semé ki nae o directeur ba makamu na bango ya famille talibiso te biso to ta la relation politique soki ba bala na kuna makambo ane talibiso te omoni makambo o muta bali na famille Tshisekedi bino bozion boko mo code sa na politique o na comprendre rabino te. Parce que président Yemo Vital Kamerhe benga qui président Fatih Semeki. Wana zandenge na bango. Si on le voit peut-être au solo. Kana nutachana tisere d'abali saramwa na ne kibasa so babala naka. Mais les babé banaka atambote banda pe sana susté. Relation familiale yego songa siko entre Fatina na Hakim Augustin. Tu sais que dit tala. Ezate ke mutu soka ke ko bala na famia kame etali bisote na IDPS. Biso eza o babengi intérêt politique. O comprend. Bon mélange ara makambu ya famia président Tshisekedi na makambu ya IDPS te. Sigo international. Ndenge ko président Fatih aye tozelani. Tozela bogomona tourné. Bogomona sko campagne o toloba eza campagne américaine te. Boba tuba koma na o Tatiana biso to lo babi copia copia. Yozana beliko, ozana beliko ko sala campagne ne ti trompa. Namboko babengi, orebi ke to zalaka na pays mo babenga ngo. Nous sommes pas même dans un pays sous-développé. Ngo siko azana eliko po sala campagne. Na yebi sayo. Nous sommes pas même dans un pays sous-développé. Nous sommes dans un pays hors développement. Donc, tu n'as pas même sous-développé, mais tu as les bandes qui ont été en développement. C'est que tu as un tombeau. Tu as un OOP, ma pauvre, qui est campagne à l'américaine. Tu as un pays qui a défaillé pendant ton temps. Quoi, non, non? Tu as un pays qui a une campagne à l'américaine. Le problème, c'est que tu as un pays qui a une campagne naturelle. Campagne on a nyao lo babongo. Sadariko. Boko mo bange ka siko. Sadari nengazana bino bozo monene tazo sala quelque chose, pazo sala ba vagabondage nae, pazi ba photo a tena villa wa, ba photo mo boso ko taliango na buto ko lala te cosmar na cosma. Photo mutu moro boe, soko tali vraiment ngo bien, ako ala tagi trois couches à poudre. Ba mema ge na beauté chinoise et simbi pete. Da ba photo wana de bino bo moni ke campagne. Campagne a photo tin. Campagne za message à discours.
discours nini ye sadara okendo ye sa peuple congolais azana ngote azana ngote bo bangai omoni hein, dans un combat politique qui misu na loba on ne sous-estime pas l'ennemi, on ne surestime pas. Tozo banga sadarité pe tozo kitisete bo banga ka kabila kabila pe to na ya banga kabila Kabila pe to banga kete. Shadari ndenga zawana, tozo kanisage to bete vuma bien na beleksyon. Na ide vuma, alele pa Kabila bi, tumbo yo tinda kinga ina bunda oyo, eza a nivo nangate. UDPS, président Fatih, bolinga ki te candidature commune ya ye na Vital Kamerhe et Simbi. Président Fatih, azo ya bo mobilize penza, surtout yo penza. Félicitations au bande ko luka penza en tout cas tomoni bato baye ki ebele ndengo ganga ki 6h nyonso na bazando et Simbi. Mais si ko yo penza président Fatih lo ba mkoni. Président Fatih nenga zana omoni mukonzi ale kata lo ba neti perroquet il faut ba repas patriotique nini akolie sa peuple omoni tine mission na sa na pesa ndeko nanga ya président ya parlement debout Théo les héritiers émission ana ya ngonde président Fatih kolo il faut préparer alambe la peuple biloko a goût akoya ko pesa yango na peuple au moment opportun fils moko bozo landa bisote donc mbwa oti to na kusi na mutu kasi metotika li deja na mikolo ya kotanga poto kende na election apparemment yo motango zotalo zolo ba ke campagne openza bozo betango kitoko campagne deja na tozo betango selon biso tozo betango te selon total la vagabondage ba ko tambola bo ete chika ba photo kana limité yangonde na ebisio photo votarati yo ebi combien photo wana zo yini sa sou Kabila à 110 degrés l'air bazo mona photo chada il fallait pas l'aime sou bacha photo wana mais l'air batu bazo mona marque photo wana kota omoni er mogo bosa la ganeti ba gymnastique hein kota gana katia bis oti ata kamera kasho ka ba reaction ba tout l'air ba le kapembe nya photo wana maintenant nous na mona na ngate même na ba Champs-Élysées ke Mitterrand o Macron atia photo na e ba tout ba kende ba banda depuis 8h 20h bazo yimbaga banzemu lokola ba mama église catholique libosa statue Maria donc makambo salama na photo wana zolo ba moko oh ba toi ba TV5 ba France 24 ba ya ko filmé photo moko kaka e bosko so to bimisi ba photo partout na Congo moko komi na mbute ya jande facha zo doze na ena l'international sikoyo to kanganini te président Fatih ye wana pe asi a ye meneti ngai boye na zozi ya ke président Fatih ba sangana lisusu na président Fayulu ba zala bomoko le temps passé ne revient plus Tatiana to ke Genève kudu na poto Suisse to yokanite to ye na pe Afrique siko to yokana kamere to ya ko remettre en cause pour na batu moko boye Tatiana moni batu msu obo mona ka danger ezaka na ba jeep eh batu wana bazana batu te ngana yebisa ko Tatiana yo kakanga bato yo mona ka ba leader bazao babenga ka ba sankara politique ya TV ba yebi bango te même na kwa mtu ao biso to sololi na kamere ce n'était pas facile eh? Mutu mokobo ya postila deja na batiseke di na 2011 andi makoya ko tike la president ya congrès na biso UDPS to sololi na kamere to pesi kamere poste o biso to pesi yo sikoyo obudagi biso kanse ke biso to suki okomo ya oloba na biso ke ndenge za boya to bandela makambo ata yo mo le temps passé ne revient pas na minute na zo biso Tatiana
biso tanke ba rassembler tozolo bana baninga na biso bakendagi na makambo ya opposition titanique côté les maza wa banai ba to iranium na batu ya ya CPI muto iranium nani muta CPI nani iranium katumbi batu to balanda katumbi na mbongo o ya zalaka nango to yebite soke si la rate soke koma ya kisi bato tu balanda katumbi wana na batu oyo balanda muto ba kanga epona ba crime ebele chapitre ba kim ya ba crime ba vexa ba crime mbemba oza en preuve yo mo ba kango pona soki subordination de témoin yo mo ba kango que manger de pique yo ta logo yo sexana yo sex donc yo mo ro mutu ba kango subordination de témoin manger de pique viol crime de guerre. Est-ce que Mouta Bongo yozo moné déjà? Wana za dernier mois li passe à Satana. Pour mabe wana ou babenga addition de mal. Yo moutou mona no komi président et moussa y diaba mabe a bongo ebo so komi président. O moni place nga na ou ka so mwa mbem. Ya ondo moni na mars to yembe la kenzembu. Mbemba ne change pas. Bemba ne change pas, il est toujours le même. Bemba ne change pas, donc il ne va pas changer, il restera criminel. Félicitations, ma combattant. Bozaba, grand compositeur, na koleka Seigneur le Hiroshiro. Bo composer le souka na chanson bolongo likomba Jésus botie Bemba. Donc plus que dans la sœur Togo Mokumi Sabemba. Tu me yo so bazo yembelo nzembu de abazo peuple azo yembelo ko komi rabbi bon peuple azo tchola. Donc yo ba bengo rabbi Bemba ne change pas. Il est toujours tué. Bemba ne sko ba tu bazo yembelo baza plus de 3 millions. Bemba sali bino nini. Yenda panzi likita oyo il fallait zané na kasho. Yenda panzi lisanga na biso oyo to alain nango ya unité opposition. Donc bo sanga na lisusu bo kumise lisusu nde bo komi leo na Vital Kamerhe il dépasse to banga soute. Voilà. Oh. Mais so ko sanga droit chemin il faut to kumisa. Président na biso mo fatigue to changer la guerre face à wabani lera kenda o signer makam na bango Genève kuna. To bo sanga. Yomoni bisonde to yaga dans to signa pacte na mutu libela na libela. To signa pacte na mutu te. Yo soko sali makambo zo sepel sabiso te to changer le face. Fati to tumbi ba photo na nyo so yo zo mona ngo blague. Oyebi ke na minute en chance ne ala ka po azara na Genève. Po soko azara na limeta ba uta ko signa ona Fatima. Na asi nda ko ani ngari zalate. Pour aller au combattant ville, il y a les héritiers qui ont été combattants. Au moins, il y a les combattants qui ont été combattants. Il y a des gens qui ont été combattants. Il y a des gens qui ont été combattants. Chance est allée pour aller à Genève. Il n'y a pas de timbeli qui est pour quand il y a des gens qui ont été combattants. Il y a des gens qui ont été transités à Nairobi. Tout solo là bien. Il y a des gens qui ont été combattants. A comprendre que les gens ont été combattants. Quand il y a des gens, il fallait que les gens ont été bien bima. Baké basali yango bayi. Le problème est Tatiana o na zoye bisayo. Mutu soka ye porte za polele. Mais ko servi Congo ezaka na poste oyo batu bakanisa te premier ministre. Ozo comprend ko servi Congo ezaka na poste nante. O koki ko ya pe kisa se koma o babenga ville la poubelle. Au simbi pe département salibrité kolongo la babilo kona ville ba poubelle. On a déjà gouverneur Kimbuta Ali bana tchango ba voter. Au moni Kimbuta l'air azwara lobi ba tu ba voter. Na ebité. Bon zaka ba vie mo bo na mona na nete mo mitu na bango bon. Mitu na bango ya mo esala na ngone ti na ma nouvelle. Kimbuta bosani ke na kimbanse ke wana batu ba melama ya mabulu. Tatiana, omoni tolo bela marambute, na beta tu na kimbanse ke shemasta na ngamobu. Omoni ba kote vuma oyo ya kimbanse ke simitye.
Tatiana za na ba Congo te na bandundu te na Kinshasa ville la capitale. Na mona jeune fille neti yo makolongulu souki rouge awa na kin. Pe jeune fille wana otalie boye azana ba beauté cachée mais maya mabulu ebeta un masque de vieillesse na kinawa. Ezana batu ba kokisa 40 ans na kimbanse kawa. Nanu batala TV nanda kuna bangote. Omoni batu to bakendaka na ville. Batemi na boutique a libanais ba ota ba TV. Ba uta kana baban lié. Poso ka zongi kote na bango, azana tan ya ota la TV te. Siko kimbuta wana yo kansiba. Omoni ba biloko yoko. Batu ba lo bilaka ba ba jeune ya. Le premier zana zo epso Tatiana. Ba poste ezebele na bato ba lingi ba zwa boue de sauvetage. Boue de sauvetage ezali ba kor ya Nairobi. Soko lingyo se so o sauve carrière politique na yo. Oye na yo ba poste ezebele. Siro Siro Lembake naza siro sepeli parce que lele que to yamba fils mukoko yeyo champion ya machita moninga ya champion magusho sango fils mukoko yeyo mais fils mukoko to comme na biso na suka émission na biso et so ke za na message moko sengel na ote o lancer na bae bazolanda yo ouais message na na lancer boyoka na sala ran zembu ya vigilance électorale kamundenge salami ba kombata ba composer ba omo ya yoka baz nazo obligé na remixer nzembu wango donc nazo kokisa nazo kotise logo ya yoka baz na nzembu wango donc na komisi ko pre na bimiselo kwango na idée ke boyoka ngo vraiment ke siko nazo vraiment na besoin ba soutien na bino po na ko kende jamais ko senga fatimbongo po na makambu wana. Donc, ils ont 5 avoumakés. Numéro Nangezali, plus 243 85 084 65 55, plus 243 85 084 65 55. Voilà, Bogozwanga. Pour la Makambo, Bozo, Kaba terroriste, Bakoti Nambok, Nazoye Bisabino, Ezaba distraction Kabila. Kabila nda bengi ba américain na numéro masqué. Abi quitter là-bas, on va bombarder. Ye Kabila mtasalian. Tobota man insécurité na mboko, tobota kabana na insécurité, to liaka na insécurité, to vivara na insécurité. Lelo Ben Laden so ba djihadiste baya. Peuple congolais, soki ba américain ba okende nango. Ba kende na bango tokotika na Kabila awa o ba bengi combat cage c'est-à-dire biso na Kabila mbongo ya 1 dollar o bozo pesa po na makambo fachi o bo accélérer bo sala sacrifice tozo ye bisabino ke soki tokomi le 23 décembre Kabila asasi be élection te tokozwa fond ya mbongo wana nyoso to sombele yango matériel po to sala o ba bengi article 64 soulèvement populaire donc bon pesa mbongo wana eza na importance donc na minute bolongola kobanga boyebake fatindenga sawana ba prophète de malheur o bazolo bake kamere o bona boy non mutupe abongwanaka bango balingaka ba kondanaka de kamera ngo a mort. Binomo batali boso. Bangonde bato bazalaka ne na kana bango ya PPRD bazaba bato basala bango neti babeta bango si donc babeta bango ba signa mabe. Kamera ye peuple congolais déjà a pambola ki e na o babengi arrivé na ye donc bozala na bino calme mariage na biso na INC to sali en vana mité makofongwama président Félix a respecter ma partenaire politique nae a ko respecter kamere asa mutu ya humilité donc bozana no calme nzamba ko sala botia président na biso Félix na mabondeli po bitumba oyo et komi bitumba mo politico spirituel la lutte continue le peuple gagne toujours.
Tokomi na biso na suka ya émission na biso l'invité. Merci na number one ya Congo Millennium, Papa Ricky Dibendi ensemble. Na maman Jolie Dibendi langu libobi la pomme verte de Papa Ricky Dibendi. Merci à Papi Chaga Piki Danga Bobi qui talatala ya Espagne. Merci à toi. Merci aussi à Richard, l'enfant propre des États-Unis. Ensemble na champion à Magouche au sang. Je vous aime beaucoup. Bino Bayo Bolingara Biso. Ya Judith Bonga RDC, ya bébé Faïla. Binonion Soboza tellement ébélé. Merci aussi à Jires Mwanda Babibi Lili et Tosa. Merci à moi-même Tatiana Osan au câble mère de la presse congolaise. Naibisi binoka bayanga Tatiana Koufeli. Moi message ka Tosa musalo naze prouvé mais tellement tolingara kaka ko pesa bino basango tope ko laksa bino mais mazali ko lekana awa na vie province à Kinshasa. C'est pourquoi naza awa sinon naza mutu mona ko zala ate. Merci à Armel Lourdes, merci à tout le monde, merci à Jericho Betox, merci na bayenyon so bolingara Tatiana. Abonnez-vous massivement na site na biso toza na besoin. Bozala ebele ebele kasi soki nzambe azongite. Retrouvez-nous prochainement toujours quand na quatre émission na biso l'invité. Boboto bondeko ekoba ko régner o mabota mabino. Allez, au revoir.